soki boxer ta ça peut abonder la to yebi pété ta c'est pas bimila champion biso to yebi pété bande ko ngai vraiment bo limbisa vraiment mingi ya liboso to mona ki seni wana o ya salaki na kati ya Bruxelles biso ba mama to loba kité to moni ki komi trop c'est trop commando eso azobundila mboka commando eso aza pona ko sala barando te commando eso azobundila mboka azobundila mabele na ye o ezali RDC o babengaki na ta ya Zaire Neko Tigbo na ye koloba na o babengi na kombo ya Joseph Nganga kombo na ye ezali Joseph Nganga alias Tigbo soki bomoni ba mama bazoloba po bamoni ke soki totali ba citation ndenge zokendila muto oyo kokufa nazo ko adresser na Tigbo na ba accompagnateur na ye tout na Gérard oya uti na Gérard Kananga oya fandaka na Allemagne oya ko sala kikuluna na kati ya Belgique Joseph Kanga Joseph Nganga soki Joseph Nganga soki Joseph Nganga alias Tigbo mais c'est Tigbo ya liboso o menasaki commando yeso toloba kite biso ba mama donc ceux qui te ont adressé pas na yo lelo mais c'est Tigbo to monike o komi ko dépasser o dépasser o yako sa ki kuluna na kati ya Belgique boko mo sa ki kuluna na kati ya Belgique mais c'est Tigbo ba acte na yo ok loin commando eso a provoquer kiote commando eso lo baka o ezali très important pour na makamamboka Tigbo makamo commando eso lo baka okolo ba yango te makamo commando eso salaka yo Tigbo okoko sala yango te musalo commando salaka commando eso salaka Tigbo koko sala yango te to moni akomi ko komisa kikuluna na kati ya diaspora osomemela biso kikuluna na kati ya diaspora Tigbo lokolo bandi ko menacer okolo dépasser biso ba mama to koti makambo oyo to koko tika te muto asalaki koleka na ye aye kozela ndeko na ye yo ozo menacer na batu na yo oya ba Chilombo na oyo aza suki shege suki kuluna awuti Gérard Kananga oyo ya baluba awuti na Allemagne aye kosala kikuluna nena kati ya Belgique soki bomoni biso bamwa to solo bato moni ke muto akokufa soki to tiki Tigbo muto oyo kokufa Tigbo soko zaki mutu vraiment za maître na ndeko badai ko pe mabongo ezolakisa ki maître na hotel pe maître ko o ndenge na iba maître neti mutu lokola chuka mboma koko tele matena balabala bundala mutu ndenge ngana mona ka faso ya chuka mboma chuka mboma ko tele balabala te ake ko bunda ake ko ngabali ko fa ke ko bundala mutu na balabala ki maître ke no luka ba maître o sala ki maître na yo mais awa Tigbo oyo luki oyo bana ko suksa yango te musala bino mosala ki convoiturage wana esa be kolebele ba Camerounais ba Ivoiriens ba Sénégalais ba tutu ba ya ko sala ka musana bango ba lesla bana na bango mais à cause na yo Tigbo yebaka yango ke musala ba tuwana zo kufa poto ko tika yote Tigbo na Gérard Kananga na bakuluna na bino nyonso oyo bino bozo menacer commando eso Tigbo yebaka yango ke ba mama bakoti likambo oyo ba mama bakotika su likambo oyo te oboni bisika oyo bino botelemaka ya ko charger bato lokola basaka fufu Tigbo moni bisika bino botelemaka na gare du midi wana ya ko charger bato lokola basaka fufu yebaka yango eko sila partout ba okende boye baka yango ke to kotika bino sute oyo sali yeba yango ke oluki passe na batu tu oyo ba ya ko telema ka wana
o ba luka moi le loko na bango ke ata so bata lipa ke laisse la bana na ye Tigbo le kola yo ngi au déborder au dépasser au moni ki osa gang ki osa maître po ba ko menacer bato ba ko sala bato ki kuluna na kati ya Belgique Tigbo ye baka yango laisse toucher o toucher laisse ba toucher raté Commando eso ayaki pona ko provoquer yote Yonde mutu olandi commando eso na sima yo ko bete likofi Tigbo be fe na yo ko expliquer na justice mais yebaka yango ke yo so na justice mais bato ya yo oyo basala ka musala wana yebaka yango otie bango na pasi partout boko tie makon na bino partout wana so ba ke partout ba convoitir bato a convoitirage partout botie makon na bino boye ba yango boza na pasi à cause ya Tigbo poso to tiki bino yebaka yango ke Tigbo alingo la sa ke yo kaza chef Ada chef bakuluna na kati ya Belgique, ada chef bakuluna na kati ya Europe, na kati ya diaspora. Alors to relaxa ke awa mutako sala biso kikuluna ezate ke sala kikuluna na kati ya Congo. Kende ko sala kikuluna pa ya Chilombo kuna bakuluna baza kuna awa na diaspora te. Musala bino bo sala wana ya ko charger batu na Gare du Midi wana. Ya convoitirage wana. Boko sala na Congo? Boso ke mbandaka Kikwiti ba Congo, Kasai, bosana facilité ko sala yango, bosombe ba camion na bino, boke ko sala na Kikwiti, Kananga, Kasai, ba Congo, poza mboka na bino awate. Botala bi bosala ka pe age ko, bosala ka age, bo fosala age. Yo za tato ko sala susu convoitirage no za wana. Papa Tigbo, yo za ba mu ko sala ki convoitirage no za wana. Na age ya yo ko sala ki convoitirage. Maître, tout le monde qui maître na hôtel. Sauf que moi, qui maître ya solo. Mais commander sur hôtel le matin. Tout le monde l'ango to sali qui maître na hôtel. Donc, qui maître na yo wana sur sala ngo siko na kati ya diaspora awa. Pourquoi que sala ngo kuna te na kati ya Congo? En plus, aussi, on couvert, aussi, on pouvoir, au lieu de mboko na kati ya gouvernement. Kena ko sala kuna? Au lieu tika blasi o bateau bazulu ka quelque chose ba ke laisse la bana na bango. Oui, mais bilimu batu boni o ba yako luka mbongo place wana. Oui, batata boni o ba komana ba chômage ba sala gate ba yako luka mbongo na bango place wana. Olingo be se bango so misana bango yo Tigbo. Oh. O mona mbinga tata telemi maka malunga te. Hein? O tembe na balabala so si mabe muto so bunda pe na nzela. O so kata sonité. Un mètre. Hein? Maître ya solo so mo tembi na balabala en plein air bato so bunda. Yo maître ya solo wana. Tigbo to kotika binote. To sengi bandeko tu bobenga na babugumese oya Saint-Gilles. Bandeko tu bobenga bugumese oya Saint-Gilles. Po bandeko wana place wana bakolongwa. To kofunda ka bango ba memaka batu bazala ba papier te, ba memaka batu, ba futa batu 40 €, ba futa ba taxi te à cause de Tigbo. Nyoso oya ko memaka za Tigbo. Partout bokende. Eza bokela Molenbeek. Eza bokela Scarbeck. Eza bokela côté commune nyoso bokela moye batoko landa bino. Toko landa bino. Musalo commando aso asala ka mutu moko asala ka ngwaza te. Musalo commando aso asala ka nakati ya soka mutu moko asala ngo te. Faut botela kana lutala o mutu asana ngo. Oso yapi na sima mutu so betali kofi. Mutu aso bundila, 100 millions d'habitants na moka na biso, oso betali kofi. Hein? Boyebi ke miso do nito sala kati ya diaspora o lelo soki 100 commando eso. Komba na biso kufi? 100 commando eso komba e kufi, 100 bokechi komba e kufi? Bondi ma te boyeba ka ko esala ka bongo. E ko sala ka bongo. 100 commando eso komba na biso kufi. De boso linga to koma na barando awa ko bomana ka awa na kati ya diaspora? Hein? Bino ko si ko mi na place ka Songo. Hein, la Gare du Midi komi na Kasongo, na Gare du Midi et komi na Kasongo, yo Tigbo. Hein? Donc Gare du Midi komi place donc et komi terrain net, ou bien komi place ya Kanambe ou bien Chilombo. Oyo osala ki rando na yo osala ki kuluna wana.
na yango tango yo sala ozo peta mudulu kofi tango ozo menacer mutu modèle a bongo boye ebele bo menacer mutu moko oya sali bino loko moko te oya zolo baba vérité zo le kala kata mboka na biso bo se ko menacer ye sikibo to tika bino te toko tika bino te tigbo toko tika bino te oluki malek na bate bele o baluka mbongo na bango place wana posi to tiki olingo yoko comme ça kikulo olingo comme ça awa kanyama na kati ya Belgique olingo comme ça Belgique lokola mbongo ya Chilombo asa mboka ya boko sela bagigando na bino wate pourquoi ti chaque fois bolingo le saba mama oyo basaki na bango kutuba bato basa respect bolingo bana ko sala ba mankima liko na bino Tigbo commando eso asa responsable asa na babungo alesaka asa na mwasi o alesaka na ndako yoko so place commando eso te oko lesaka libota commando eso te oko lesaka bana commando eso te alors il faut arrêter ba bêtise na yo yebaka yango to comme ça bino musika toko pesa ba mero matriki na bino ba plaque na bino nyoso ba fatigue na bino toko pesa ona mbila toko tala bisika ba location bo sala ba convertir na bino toko tala bisika bo sala ka musana bino su ana Belgique ba frontière tout bolé kaka boye ba yango toko tala songo bambila ba plaque na bino so matriki toko la songo bambila toko tala bino bisika bo kote la kati ya Belgique ba combattre ba bundisaka bino te ba combattre ba tumbula bino te ba bundela mabela Congo alors bino boningo osala kigando na kati ya Belgique na yo gérer kananga au lieu que nous travailler kuna pa Chilombo oya asoki kimukonji kuna osoko sala ka kikuluna na kati ya Belgique yebaka yango ba donner na onyoso eza pambila te ota bisiko kote la kati ya Belgique si boto Rolanda yo to sengi vraiment ba ti fait des malins bana na biso so bunda na se ya mai boso ba mero ni so téléphone ya bourgmestre bo téléphoner boso ba email ya bourgmestre to tindika biso nyoso batu wana fu balonga biso ko besika wana oyo tiki boso sala kigando na ye il faut ba quitter wana eza Congo te oya osimi mutu na nzoto budisi na yo ba tiki yo awa to sala kati ya Congo te to sala kati ya Europe to sala kati ya Belgique to sala état de droit tout ça bisika Chilombo te kuna boke sa ba bêtise le mina na kati ya Congo kuna awa te to sana mboka ya loi osima mutu na plein air osobeta mutu likofi na plein air osama kasi te bisika yo za ki komi pema un mètre comme ça komi ko pema wa makasi te osele ki mettre en côté nini osele ki mettre côté nini kenoko bunda kuna na RDC na ba commune kuna ya kopwenga ba ya kalamu ya makala ukiko sala kigando na kuna ukisala kikuluna kuna me awa na diaspora ekolekate awa na diaspora ekolekate jamais te répète moko na biso na kati diaspora jamais comme le kola ba compte à rendre moko boye si vous avez luka nini na kati ya via batu boso luka nini donc mutu atala suma kama mabelete aba na kotala suma kama na bino ba Tigbo ekolekate Tigbo ekolekate nazo pesa bande konyo ce numéro ya commune ya Saint-Gilles donc bo taper 02 donc batu basa libanda bo beti plus 32 02 536 002 11 donc plus 32 longo li 0 soko tie plus 32 olongo li 0 o tie 253 60 211 donc o tie plus 32 253 62 non 602 11 donc plus 0 plus 32 253 602 11 plus 32 253 602 11 wana ezali numéro ya commune donc so benga na mairie na ninga biso ba France benga ngo ba mairie donc bo benga na commune wana ya Saint-Gilles pona batu oyo batelemaka wana na gare du midi
oyo basalaka convoiturage bafutaka bataxi te bafutaka eloko te donc à cause ya Tigbo il faut balongwa il faut bakite wana commune nyonso bakokende yebaka tokozala nsima na bango tokotika su te Tigbo yebaki ebisika makambo yo luki okoyeba ndenge kosukisa yango tokotikila otan te okosaka na komando eso te aza mwana na yo te aza leki na yo te azobunde mabele ya Congo alo biso bamama tokotika yango te tomona ndeko mobala bimaki na ye bien akeke kosonga na baproblème jamais likolo ya Tigbo yo moni ke commune ya Saint-Gilles wana komi ya Chilombo commune wana ya Saint-Gilles komi ya Chilombo toko accepta ngo te teke bato sa ba mama toko accepta ngo te ba bêtise wana sa ngana kata Congo awa toko accepta ngo te Tigbo toko tika bino te ba plaque na bino ni so ke pambila musala bosala ka wana nyoso mbila ko yeba yango boso lia mbongo ya leta boso ko yiba sous leta to kotika bino te batu nyoso bakozana malheur à cause na Tigbo faut arrêter ba bêtise ba ti fait des malins parce que bon mona Tigbo faut menacer ba ti fait des malins bana na biso nyoso oyo balukaka balinga bandeko liso bamutila mboka oyo bazalaka souci ba mboka na bango to kotika te mutu lokola Tigbo soit disant maître ya kosaka na batu ana kati ya diaspora to kolekisaka yango te alors faut telema soki batake moko na biso ezako batake mutu batake commando eso ezako batake mama de boulonné mutu nyonso bakotake ezako batake moko na biso toko accepter yango te alors ba bêtise ya Tigbo toko tika yango te toko linga te bana konetela biso na kati ya diaspora banetili biso na kati ya mabele na biso ya Congo ba konetela biso na kati ya diaspora ekolekaka te ekolekaka te Tigbo partout kozala ba plaka matriki na bino tout ekapisa mapambila tokotika ote loba to tambulaka na mabele te otambulaka likolo mapata mais ta kozonia ta mabele Tigbo yeba yango komi barando tokotika bino te parce que ngo saka na bato o bino bongo ko menacer wana to bosa makasi te commando eso alekili bino na makasi parce que azaki diemo ko bino bosaki sur combien de personnes bosa assemblée ya kokabola mais bozaki contre commando eso oya azali mutu na bino ndeko na bino peuple congolais azali mwana Congo boso menacer na plein air mais bosa makasi te boya makasi te Tigbo ndoko sa so batika ki ona commando eso lingo beta yo na mone ke osa makasi te tani ko bande da ko respirer okasa mundaki mimbango commando eso ko beta yo osa makasi te ki mettre on selango wapi osele ki mettre wapi yo Tigbo osele ki mettre wapi bolingo kotela so ki kuluna na kati ya diaspora to ko accepter ngote bolingo dévier commando eso makamina so libila mboka na ye to ko accepter ngote bokomi ko bimina na kati ya makamususu non to ko accepter ngote botika batu tranquille to ko tika citation ote commando eso akoma na musika to za toujours la sima commando eso il s'agit de contribuer pour un avocat, pour un commandeur sur ton salaire. Biso ba maman te contribuer pour un commandeur eso, aso avocat. Tigbo okufuta yango. Pena batu na yo so ba pekisa ki yo te ba tindika ki yo. Ye baka yango ke boko futa. Boko futa boko menacer te mutu aso teme aso bundela mamboka. Aso bundela mabene na ya Congo bo bana ko menacer na nzela. Ndiki batu bako na insécurité, batamula te lokamba mboka ko eza bino. Tosala mboka ya droit, tosala mboka ya ba droit. Donc batu ba ko banga ko tambula likona batu moko lokola ba Tigbo. Ekoleka te na kati ya diaspora. Esabu soni. Komona ba tata minene bo atemi na njela so menacer mutu. Tata atemi na njela so bunda. Esabu na ta soni te. Oli bokela ko wala mabele kuna so kende bo so ko bunda na ka o bundela mo sande ko na kati ya ponto. Na kati ya diaspora, il faut arrêter. Il faut arrêter. Tigbo to tika ote. Trop c'est trop, ya liboso de loba ki te merci ko non to tika o soute. Commando eso ke nango ti musika. Ya ko bande ko na so botinda ba email. To sana guerre. Tango ba toucher moko na biso to sana guerre, to ko tika te. Mutu loko ya Tigbo ba ngo nyetela batu. Na kati ya diaspora jamais to ko tika yango te. Alors ba ndeko na biso ba ti fait des malins. Partout boko mona Tigbo botika ete. Botikile tate.
Botiki la étate. Avant que Mbila banda ko charger na ye. Ba tu fais des malais faut pas charger na Tigbo. To tiki l'étate. Ko saka na batute. Commando eso so bunde mabela Congo hein. Ça commando eso na kati ya diaspora. Boulou ezali. Alors ba bêtise na yo ko saka na te awa na kati ya diaspora. Comme meka yango te kati na kati ya diaspora o meka te. Kena osala ngona libanda na mboko bokena osala ba bêtise kuna. Ni awa na kati ya diaspora eleka te. Na kati ya diaspora eleka te. Boko na olia mboka a Chilombo. Boko ya kosala ki convoiturage na bino na kati ya RDC kuna. Boko sa pe Gambela maluku Gambela maluku matete yolonga basi. Boko kosala ma convoiturage na bino kuna pourquoi pas? Bosomi ba kamine na bino po osala kikuluna na kati ya Belgique. Bosomi ba fatiki na bino po osala kikuluna na kati ya Belgique. Alors bosala mboka kuna mo ezo takataka kuna. Elo ni bofanya na kati ya diaspora. Bosana la commune munene kuna na kati ya Congo. Pourquoi bokosala kikuluna kuna te? Bokosala ki convoiturage kuna. Botini ka ba kamine na bino kuna bosi ba pouvoir. Kuna bosana liberté, bosana nyoso, bosana mino libre. Okoma beta pe mutu, okosa n'importe quoi, kuna ba occuper bino te pour bosana kati ya gouvernement, bosana kati ya système. Alors boke ça qui convoiturage na bino kuna? Botika ba tout tranquille awa. Ba mene sa pa mapamba. Commando eso biso dozana simana yo. Biso ba mama tozana simana yo, il s'agit avocat. Toko luka avocat. Il faut comme ça, Tigbo oh tina souka, faut mettre. Faut comme ça tina souka. Batanga ba mettre, batanga sunya Tigbo. Hein? Ta ba mettre ya solo so ya respect ba kwa ba tulende ko ba tsuka mboma. Aza respecter na batu. Na teka bamba tata munene, oso tele mwana peke o, oso pe maloko la mutu monga ucho kimambango. Yo sa mettre. Mettre bundana balabala te. Maître bundana nan metne gonaye maître. Jamais maître ko bundala ndeko musu jamais. Maître faut bundala maître. Osala ki maître na hote. Toke na bino tina suka. Toko tika ngo sute. Commando eso courage bisiko zali. O lakisa ki vraiment ke osa mobali. Eloko na longola pa na o commando eso. O lakisa vraiment za bana este. O lakisa vraiment ke osa bana este. Osa soda soko telemaka. Commando eso ingeta. Osa mobali ya solo vraiment. Ozali incomparable. Tu comparer na mutute commando eso. Oza yomoko kotika laka yomoko oza unique. Oza pièce rare. Ba olukona magasin zate. Oui, commando eso. Oza pièce rare. Ba kena magasin ba oluka mususu ko ya deuxième na yo azate commando eso. Musala osalaka mutako sala ngo azate. Alors courage. Quel mabisiko ozali oza mobali ya solo banga mutute. O bundi na batsuki bazali combien wana. O laxi vraiment que ozali vraiment que mutu a telemaka ko libérer mboka na ye. Courage bisiko zali, mobali ya solo so azalaka bongo. O bundi suki na 9 personnes.